Papa président Félix, ngai mama ya Daniel Staff, na yeko senga yo, papa ubinisela ngai mwana Daniel Staff, mwana ngai Daniel Staff. Banda alinga kendo voyage na Dubai, bakangaka yena aéroport. Pile le mwana amona na kate ayeba na kate azaliwa. Totamu le na bansen mani ospa na kuluka amona bamoni ba azate. Siko yo papa yo za president. Ukombi ni selanga ye papa. Danen sa faza leki na yo. Leki no moko abundi na ide pes lokola danen sa tirtu na tanga papa Etienne Tshisekedi azate. Yango wana papa Félix na tie mutema pa na wona mutu suste na yedi ko kubini se papa ko na ko bini se langa Daniel so ki se babo maye papa a bini se langa ka ta e bembe na mon pona lo ngula langa mutem na yebi kinga pe na kufa na ngai po ye na benga ke susu mwana te na benga ka ye tata bana na nga na benga ka ye papa na ngai po ye mutaboko la ka baleke ye mutaboko la ka ngai Nana Bela, Lake Nangala, Nanga Bela, Macamunos, Basue, Colia, Macamu is a Panama Bokone. Sukona Gongo Sokazati, now took a while. Every cat and happy now Kufu, Mefanga, Wokufa, Namon and Nana Bilbina, Yepona Kunda, Atabatamawa of the Langai. The name self of Bundina in the face Banda Bujena, Tala Brevena, ye, as one a minister no Nantuas and a Twasem humanity. Azana troisième imanté. Tant à zone de formation, on n'a pas de considérer. Yo, moi, mon cœur, je suis en train de se battre, je suis en train de se battre. Bon, je suis en train de se battre. Alors, je suis en train de se battre. Formation, il y a des pèses et la simule. Tant la brève. Donc, on a un lit à papa, il y a un lit à papa. Pour la moindre taille, il y a un lit à papa. Je suis en train de se battre. Papa président Félix ngai mama ya Daniel Staff na yeko senga yo papa ubinisela ngai mwana Daniel Staff mwana nga Daniel Staff banda alinga kendo voyage na Dubai bakangaka yena aéroport pile le mwana amona na kate ayeba na kate azaliwa Totamu le na bansen mani ospa na kuluka amona bamoni ba azate Siko yo papa yo za president Ukombi ni selanga ye papa Danen sa faza leki na yo leki no moko abundi na ide pes lokola Danen sa tirtu na tanga papa Etienne Tshisekedi azate Yango wana papa Félix na tie mutema pa na wona mutu suste na yedi ko kubini se papa ko na ko bini selanga Daniel so ki se babo maye papa A bibi selanga ka ta e bembe na mon. Pona lo ngula langa mutem na yebi kinga pe na kufa na ngai. Po ye na benga ke susu mwana te na benga ka ye tata bana na nga na benga ka ye papa na ngai. Po ye mutaboko la ka baleke ye mutaboko la ka ngai nga na bela leke na ngala na nga bela makamunyos basue ko lia makamno izala kana maboko na. Sukona ngongo soka zati. Na utuka wapu. Hebe kati ngape na ukufu. Mefaa inga na ukufa. Na mwona nane bimbina ye kona kunda. Ataba kama waba ukunde la raje. Danen safa bundi na hide pesi. Banda bujena ye. Tala brevena ye. Azwa na mine sano. Na ntuwa azana tuwaze mimanite. Azana tuwaze mimanite. Tama zona na formasyo kuhu na bandoko sile. Yo mwana mkezo sanga na getika batu mikolo bimisu kipembe bu. Bon so basi alo mabe. Alubite. Gana linga kisekiri makazi. Ya wani fola lana. Formasyon na yeba. Ide pesi ila kisimini. Tala breve na ye. Dona zana ilika papoko. Yoke langama wa. Pona mwona tayi bimbe na ye. Adanen safu. Na suki nangaka kawana papa na.